Donc toi tu veux tellement mouké mouké toi aider bateau bazar na bambo kakuna quoi quoi aider bateau moi bazar tinate à mon apport toi wa bateau moi bazar mal conduit le loi au fond la mbanga la kanda nazolu kambonga lisoko mbonga voka et bemba voka niama biso au luke la nga ba problème moi nga leka na public na senga mbonga voka yo kum so za moi se gitoko o kum so za moi so za mbongo rande ba bijou comment le la sumbonga ba voka muta pasi avoka nga singe okombe ne yoma munene nga osali kuna yoma ni na malunga kuna na ngambo ya omemisanga na francia okomko luka lombonga ba voka wale zaka message na mwana mwasa na yali boma mutu sala kabien ta vanda kana land bipolaire wana hein biso to ba mbongo na biso te batu mususu ba mama mususu ba tinde la tabata beni kuna bana bazo soufi ba lukla bango ta kafe ta miliki ba ko pesa mutu po se beba boye po se comme une personne âgée po se zuluka atanga po se na ba trafic ko tala e boye e longi ma belle ko la poste mususu yeli susu ba peso mbonga ba voka kata sonité china rambo yo china rambo mo so leki na mbongo soit disant yo yo sala ba rando ba bijou yo rando boye ba ke peso mbonga voka li boma mama na bo sali peka bien ko na lo ba kyango rando nga nenge bandaka no landi fe suka pe no landi pona paris anga sina gagnant na lal sabino no surtout kao ba mbwa ba taba sardine na kanda ya video ba tindelinga ba zo kufa na beni kuna bana bazo ko kufa bana na tongo ba meleta café te ba li atate elle va zo mbongo ba ke ndo tinde la mutu mo parola produit baby say poso koma ya koma a koma personne âgée en zuluka ba da ba che quand tu appelles pas les pas du soko ba ba qu'est-ce qu'il y a arrête de m'appeler tout le temps comme mbuzoba ozobe nga mama bana musuku na bazata na ba mama ala mu na tongo ba mama zate mama kufagi deja kala oh ma kanda bitum na sonu ba tindira nga video mo na kokite wanza eka message na yo muto landi imbecile ni amazoba yo lukela nga makambu na poto awa koto yo ba kozana mbongo le ka bato komo luka sumbonga voka bato boye denga ile boko moko sikula ka lisute ni ama nga ba kanga awa sala nga video zo sepela yo na za na garda vo saka video Chantal a kid 5 ans prison je que 5 ans prison yo moni ba kanga moni Chantal bola c'est le video ah pour Chantal Bola ma yelo le cabinet nyoso quoi ko singa biso ba mbonga avocat et tout finalement ba ta ba peso ba mbonga avocat bi bembe na ba ba kufi sika bazali ba bazo kufa na beni kuna bi tumba ba okata ba ba so ba mo kata ba troga ba viande ndie ba soso to soutenir mboka na biso ba ndi kona bi tumbe leki mino bozo la la bola mkapongi me ba video obso to zo mona bazo kata ba mama mi tout hein ko bo me komi no ko le logo mususu ba ndi kona nga ba tiki ko bomala minduki ba komo bomala bambeli ba kuteno ko za congolais o vanda kotobwe o za no soldat be ba leki onda ko mobimba pas ces ans mboka na bande ko na nga pas si sergi ni zwa zwa di o ke ne somba ke somba ba gato no ka ji o je li ser très vite si gato yo po zwi gato bimi na o zelo sa no kito ke terrain ma ah qui t'accompagne? Je suis d'ailleurs là, je te comprends pas, j'attends de faire la vidéo là. Très vite si elle est là parce qu'il y a l'inga qui tourne. Vas-y Sergine, dépêche-toi. Yo ou la maman peut se dire, héro, maman, ou isomba. Pas sur les ala mboka, kouna boko, kate bande, kote soutenir. En tout cas, bisounia se toza ma Congo, hein. Congo, bisounia se ba Sodan, bisounia bazo bunda bitumba. Boutoumo y tonga po quoi. Hmm? Ton louke la banta moi quelque chose. Ton louke la banta nam sou moi sikra, moi nin. Hmm? Et ça passe. Mais bah soudain je peux pas au coup faire. Mais tout bien n'importe quoi, bande comme moi on a jeté. Voilà message des gars y a l'imitali. Bon moi en Hollande, voilà la PC message caca. Et ben ma maman n'a ni à ma coup fait si casse coup de. Bah toi bah alors que bah coup fait la bagarre, quoi bah maman bon bah que coup fait la bagarre t'es. Pas bon t'as moi la mauvaise qui nous qui a mal éduqué. Hein? Moi la mauvaise encore finir bah tout pomme pomme. Elle va relouquer tout ma cambrure. Les autres comme bon avocat, bon soutenir. Il y a besoin d'un bon. Il y a besoin d'un bon bon électio. Yo le bokoza mwa sa mongo ngai Manuela et Bemba Manuela ngai to sala ba randa ba bijou randa ba bijou on ti de lo o mo luka mbonga voka mbonga voka luki mbonga voka o ko mo senga edi li sapi mongo sukula ka li sute tout finiama li sapi mongo sukula ka li sute o za kana mo bali soit disant o za soit disant na mi bali hein ba ko pe sala mbonga voka te soit disant za kana be kiri o za ba benga ko ba mami ba tino ba mami na ba ko pe sala mbonga voka te muta pasi bato bazo kufa na beni kuna yazo luka mbonga voka bo bo soutenir ngai bo soutenir nga nga na kota ka garde à vie a oyemuta di boso ko finga nga 5 ans prison 5 ans tata za na mbongo te ah bon
Omanga na leka na public na sa video na luka mbonga avocat bandeko bo soutenir nga na tikala ko sala ngo jamais bazoba bato bazanga mayele nga falo sa bonga kata sonyo senga mbonga avocat na public yoka soni oke ta sonite kilote na kilote wana ya mwasi comme yo kum so za mutambongo kilote wana kilote ko senga mbonga na public oyokelo ngo sonite Oyo que l'on sonne, te muta presse, muta liara, aliara ba pati, le premier, ti le 30. Bazo mbongo, ba pesa bato, bazo koufa na ben, ite ba yako pesa ndeyo. C'est par là, chérie. C'est par là. C'est là, là. Là, là. Bandeko to soutenir. Toi, ba kongole bitumbele ki makasi. Ba nazala ba video wana mou ba tinde lingat na kokite mama na yon sa video na pokwa. Toko tchali mwa telefoni. Ba mama o bo zangana ba prière, bo soutenir mboko na pisona ba prière, bo lembate. Ma maman bazo kata bana ba nourrissa boko kokate so na tele bino video na ba bloquer page mama. Bazo zo maman lokola biso maman za na mabele za na nzoto. Bazo e ba koti na ndako ba ebisi mama. Ba bilala na mwana. Bo moni ba video te. Bazo mona ngote ndenge nini? Bola ndanga na privé na WhatsApp na tinde na ba video o ya somo. Ya somo bande ko nanga. Ba tuku ba bunde bitumba te ba kende ka ko van na mboka na bango moko bazo ko bundisa bango bitumba na mboka na bango moko bazo krata mitu mama moko za lakina bana ne bande ko nanga na kokite ke ba tumsuba ko senga ka mbonga ba voka bo luki makambu bango moko kindo kina bango moko o ko senga la biso mbongo bo pesa nga mbonga voka bo soutenir nge bemba mama no ba soutenir yo niyama yo mona bo kende ko bimba temoin surtout yo kende ko bimba temo ko sala makambu na boma yo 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 ko sala makambu na boma yo Omanga na leka na public na sengi mbonga avoka jamais bakendo ko soutenir bato bazana benite ba mama bo pesa mbonga avokate bo pesa ete bo tika bazoba na yo balandaka ba pesa ba mama o botela ka biso mabolongo na se bole la butumo etonga poka bo pesa te mbonga na boke tchonga na association na sre bitumbezo bunda kuna ba pesa yo muto vanda na porte ni ya mokendo ko sécurité sociale l'état pesa yo mili ka pesa yo carton biberon a pesa yo carton pati a pesa yo carton steak o liana bana nao bakendo ko pesa so mbonga avoka Bano bazo souffrir kuna na goma ma ba soda ba koti be bandeko nanga ba ebisi mama lala mwana ba ebisi mama lala mwana mama longola bilamba lala mwana bandeko pasi na leli video na leli butu mobimba na lela nga bo yesu maka mni nanga komi be na mokili ba koti ba soda oyo mama ko lala na mwana bandeko nanga mwana zo lala mama na volonté na yete ba mwana ola la mama po ba telemisi minduki Là moi na sisi ko lala mama bola ndanga na WhatsApp bola ndanga na WhatsApp na tinde na bino video boka somo ya video yo bandeko O ne so sa me sombe ba course na yo Bongo juste chasse tene ke somba sac comme me la onden va demander les sacs là-bas Oh Bandeko na ngana kokota la video na te bola ndanga na WhatsApp na tinde na bino ba soda ba e ba koti na ndako Là ba soda ba koti na ndako ba koti mama Na mwana papa sa kufa. Aza pour fel of benga bon banel ba femme veuve, aza veuve. Donnez-moi frère. Salut. Oui, mais salut. Aza femme veuve. Bande ko nanga ba soda ba kota na ndako mwana mwasi ana ana bana na emi balé. Ba boyo ka di solo ana bana na emi balé. Mi balé mi bali bande ko nanga. Bola ndanga na WhatsApp. O azana limero na ngati wana na tindela bino video na WhatsApp li solo ko kama na 21h na zana live 21h toza la connecter live ezali non la semaine ka mwa ba image mais nyo sote po ba ko bloquer ngai video parce que za makambo somo nga na page na ngai za page za société na kota ba makilate na page na kota ka bloquer ba violente na page donc c'est pas bien bande ko nanga ba koti baby si mama wana mobile na za mama lobita nga na za veuve mobile nga kufa ba obliger mwana ba bina mwana ala la mama na ye bande ko nga likamba somo mwana lobino ba bo mwana olo ba kino ya liboso ba kati lo boko na lichette mwana lo boko na lichette na miso mama na ye oh yesu Oh Nzambe de biso et de mboka na biso Congo Nzambe hein mboka so Congo ba komo bo matina kaka boye bozo bo mabato ko la ba mpese omoni mpese na ndako bomi omoni mpese na ndako bomi bakati mwana na loboko bandeko na na video na leli na lalite
bakati mwana na loboka misa mama na mama gangi mama zole la leta mama luka eloko kanga mwana mwana zo sala hemorragie ba yebi sisu o wana mususu wana ya mobali so tani mwana ngoza na 16 ans babi omone tokati ndeko no loboko yo siko soko lali mama na ote yo tokato mutu pande konanga mwana zolo ngola bilamba na volonté na ete mama boy babo mwana na mama emoka longoli bilamba mwana komola la mama ndeko na ngai dikamba ko kamwa pasi na motema mwana komola la mama bandeko na nga mwana komola la mama oh wana bakata kilo boko mama imoraji mwana zo kufa na misa mama na ye enga Chantal nzambe nzambe pesa ba soda na biso makasi pesa ba makasi to bunda to longa nzambe to longa kongwe longa kongwe zo kufa milima bato ba kongole po baze bele milima bato ba kongo bezo kufela bato bande konanga mama mama komu kolela mwana zo lala mama na volonté mwana bungana te mwana sisi kolala mama boka lisolo mwana sisi kolala mama mwana zo lala ko bongo soko bisanga mwa enzambe boko kota video te bande ko boko kokate mwana sisi kolala mama bazu mwana bakati usumu tu bayebisaki mama to kokata mwana mutu te me bakati mwana mutu amemita o wana bakata ki loboko imoragie zo kita bande ko mwana zo ko bakati o alala ki mama balongoli mutu mutu vraiment mama e muta kufa ngande boye mise zo loba mutu zo loba nzoto zo bouger bande ko nanga ezangande beso bakati mutu mutu e yesu e mama zo e bate o bakati loboko o bakati mutu mama zoe bate ba sili si ba ndeko na ngaboka li solo e sili te wana e sili te o e sili te ba zwi siko yo mama mwana bakati mutu mama e sa kufit o zo azo tanga imoragie na loboko wana bakangi ni eloko ba zwi siko mama ba zwi siko mama ba mo kata mama lokola soso na mbeli mama na lisheti nzambe na lisheti mama mo kata mama sikoyo mwana oba kata ki mutu akufi oba kata ki loboko hata la sekonde ba kata mama na ina lichete ba kaptoma traumatize oza traumatize non na mwana ki traumatize boete c'est bon on y va bande ko traumatize ba komi sikoko kata mama nzoto ba komi ko kata mama lokola soso nde to mwana ka masoso na to mwana ka soso ba kati mama mupende mama zo ganga pasi bakati mama susu lo kolo wana li susu. Bakati mama lo boko mama. Bonne to kata ka poule soso. Makambozo le ka bitumba na mboka na biso ya ngwana. Le ba sisi, mwana le ba kata mama bo mwana pe imoraje to tanga mwana oke motion de bakati mama na ye. Viens très vite, va donner la main. Viens. Mwana oki somo ne ba kata mama na ye. Mwana pa kufi bande konanga. Mama kufi viva zo ganga. Boka somo zo le ka na mboka. Somo. Batumusu bazana baninga babi magisasa me ah mbonga obi magisasa te kongola zanga ngamboka te partout même na mboka bataba Rwanda bazana kati somo mama bakuta nino na nzelo za mwana mwasi okimiger bwe bana musu baola muka alamuki mama zate alamuki na tonga bwe mama zate me biso abana ba tambo na ba velo biso abana bazo sepela okia kota gisasa kuna guerre zate na kata ville me nzala bala msuba la mwingi na tonga be balie na bangote balie te na yoki somo bande ko na bitumbeza ya somo to soutenir mboka to tika distraction to tika distraction bitumbeza ya somo bana mkwana na zolo bango to soutenir mboka guerre za la mboka hein ba msusu boza ale msuba ndeko na bino ba msusu nde boza boza le msuna bande ko moka ba par alliance ya ba parler en ce binon msu bo yebite ba parler binon ba kufa da msu ba zape kuna bonjo shiko place mama na soza like yo ba soda ba yeba kucho na bana na yo ba bandiko lala yo ba yebisi mwana lala mama buta la makambo ile kana mokili hein ba msu kutu bana balala ka bomba tata ba zo lala ba ngoku du sans autorisation ayo ki pe lenga pandi pe makola bo ti pe na tata me ba o oh, wana kutu ba buki mibe kwa nzambete menansi kaka nde ya menansi kaka menansi bato basimi munduki omalo baka muto asimi munduki batu na agine ete batu na agine ete po bato basoda na o basali mama na bongo mama na pa ko bota bango akobota bango ko za mama na bango me bazana mawa wana te bazana piche wana te tang balobi c'est la guerre biso nde voto soutenir ah esika nini ngo zabe ba omela tanine ba refugier ba kimi
ya to sanga ta eno to tindi pour viki banana oba kufela ba mama bana mkana tonga mama zate bo se tu veke moi la mokole msusu ya 5 ans nande kona ele msusu ya eno ba la mungi be mama ba katake deja mutu mama ba boma ki e deja mama za susu invite siko banana ba mwana 5 ans au boko na mwana ine nende nini na kati ya zamba pe boye ba loba boloba ba tie logo mo be boko changa mo ba eno parce que e kende na mboka Eke ndoko soutenir banana oba mama bazo kufa bawala mkana tonga be ba se retrouver mama te papa te. Foko yede bana wana. Foko yede bitumbeza na mboka. Bitumbeza na mboka ya somo ya kusakana te. Ya kusakana te. O santi biso to la mouni na tonga be to otambo na liberté. Me kuna ya masase zo beta masase mambua. Grrrr. Masase mambua. Toza akana mawa. Babi nyo se to sara na mokili suka ka awa na se. Bwede babi sara bino ke, bat nzamba tika ka batama be. Nzamba tika ka batama be po, un jour, atato la komwa nzambi, amon na mune nene. Bamusu ba kangaka batwa ba sepe la kat. Bamusu na ba kangi batwa ba babi misa bambonga ba voka bamba zo sepe la. Eh ba zui, 5 ans prison, 10 ans, criminel. Men lelo, nelo ka nzambo aza vivant. Bamusu ba mwono ka bambonga ba voka, kase sala ka bongo te Nzamba la binyo so oba sala ye futa makana se. Ele biso to souteni bitumbo zo bunda na mboka te. To ke souteni ba mbuwa moko boye. Ba mbuwa mo ba luka ba malera batu batu ba kufa na mokili. Batu ba zo mabena mokili. O bana batu ba mo futa ba voka tout le temps. Mo voka miso sengi 6000 euros na dossier. Ape sa ka voka mbongo ndam. Ale ba kendo ko pesa ba koneri moko boye. Ba ngulu moko boye. Tozo kufe la batu nagi, sasa kuna gere za makasi, ale batu mwa ba zoba mwa kusenga ka, avoka! Mwa edenga na mbonga avoka! Oh, mwa yu bako za shina rambo, mwa yu na mbonga avoka ndeni, yu bako za mbonga ebele, eh? Mwa yu bako spike su ba diplome, aku klasa zo fele, bana ba zonga diplome, air nyoso, bana ba zonga ba diplome, bako spike su ba diplome, eh? Bana ba zonga ba diplome, bana ba mwana trevis kuta mati klasa, eh? Ba serzine bano tu ba mati klasa, bana ba tutu ba mati klasa, mwa yu bako spike ba tu ba diplome, bako kufe la mbonga kuna, qu'est-ce qu'on a rien à foutre avec ma diplôme tout ça là bas guerre qu'on a ban la bino de bazana poto baléki bano bazana qui s'assane dans ma yele mais ban la bino bana poto awa bano de bana bas cerveau bano bazana mboka qu'on est sur la guerre zo bunda bano bana bas cerveau t'es quoi hein bon ou t'es ban la bino de bazana bana et si qu'habit tombe ça qu'on a mboka qu'on a bano de bas bana t'es ah non toi aider bas toi bazana passe toi aider bas bas sentiment t'es Mboka zana bitumba. Bitumba zana mboka. To sala ba sentiment to la mboka to ke musala to la mugi biso to zolo ba. Me ba mama mususu kuna. Azo ba ko tuti ba ke musu ba ke batama na wese. Aka batami na wese wese so edindi donga dini ne so na ba nien. Etouffement pompier zate. Nana ko yako ede. Nani? Masasi butu mo itonga pokwa. Ni mo viva guerre te. Ba musu ba zana porto ba ndeko mo viva guerre. Tenga na viva guerre. Na viva guerre Kabila le père a koti. Bozala na Congo te guerre wana. Banzu ba kokaka ba lokito ba masasi te ba ndeko nanga to aider. To aider kuna sika ba chacha ba mbongo kuna ba biba ocha ba mbongo jane sika mo ba ocha ba mbongo pe le peuple congolais. Ba beza ne sika mo Ba lo beza ne sika mo ba ocha ba mbongo kuna pona peuple congolais. Ezane sika ba ocha ba mbongo bitumba. Ba tinde la ba tona ba mbongo. E ba ndeko bitumba ya na mboka. Donc na continuer li solo nanga. Mama wana kufi. Mama na kufi mwana ne obakata na kiloboko ya kufi na sima amoni liwa mama na ye amoni ndeko ne ndenga zola la mama na ye ya boya ki bakati loboko le ndeko na sisi kolala mama na ye bakati mutu botala batuma ba nyama moko bazana bazata na picha batute botala ba nyama moko boye bazata na mawa batute oui il va jouer ici à sakana na terrain a oui ya ki ma bambang ye biete botala ba nyama Tuzo bundela batu mo baza ba nyama. Batu mo bazo kata batu donc azo kata mutu lokola viande sans pitié. Hein? Batu bazo kata batu lokola ba viande non na mona makamba boete. Bazo obligé. Yaka kota na nda kubeta mama masasi beta bana masasi boma bango. Abike avo boma bango otindi bango susu lala mama na yo. Do bomi muninga na pasi. Mama kufi na pasi. Oya mwana oya bota matili kolona ye. Alali ye po mwa volonté mwana te ya volonté ya bato ba simi minduki bande ko za passe eza passe soki na tali simino video wana boko kokate soki na tali simino video wana boko kokate balobela mboka boza wapi passe to lobela mboka to budela mboka to chika distraction
mboka to lobela ka mboka to tchamboka na ba prière to lamuki na tongo me kuna ba msuba lamuki te mwana lamuki ba zangi mama mama zate siko yo izo siko na place ya mama wana na place na yo bolali na mwana na yo o lamuki bo siko yo biso ku tozala ka mama kufi na poto me mwana tikali social azu mwana social azu mwana vas-y allez au terre au petit sous biscuit les mtoa ki mambango a foot oh allez vas-y chérie cours ça commence. Viens, je te lève les hauts. Viens, Travis. Coucou, tiens, Travis, y'a qu'un à nous. Sergine, personne n'a bien le coup de trapper, l'on les pile. L'on a terre à basket qu'on a battu bazar. L'on les pile. Oh, la mouki n'a tonga, bisou, la mouki n'a tonga. Tout le monde a roulé à Porto. Maman, confie-moi dans Tikali. Mais, moi, non, moi, la sécurité. Alors, tu n'as pas ma sécurité sociale, Azali, moi, ma avocat, hein? Maman Congo, Balobela Congo, Maman Congo, Bitumba, oh, ils ont les kakuna, Maman Congo, moni, bon, moni, te ba vidéo, on a zana, on Maman Congo, batinde libino, batinde libino, te, binon, tu balobela mboka, binon, balobela mboka, Maman Congo, somo, sota li vidéo, on a somo, balobela mboka, na kokite, na bite, te, naza Congolais. Naza congolaise donc vas-y cours allez fais le tour au terrain que ça balé na yanga yiba ke beta basket parce que ba mikolo baza très vite que ba mikolo bazali en tout cas pas de distraction en tout cas mboka zo ke na ko couler makile leki belé makile leki na koki susute mama Congo bozo relé oyo vidéo oyo mama kongo na routine de na privé ozo comprendre que moi na boko la maman bakati moi na loboko na simanango bazu moi na msusu ba obligé ye ala la maman maman ko kita longoli bilamba po abata na molimo moi na ne basi moi na situ ko la maman na ye bazu so bakati susu mutu bakati babomi so na misa maman na ye o wana bakata ki loboko azo mwande ba kata maman na lokola soso do batu mobimba ba nyama moko bo na ebite na mokili bakata ka batu lokola ba soso zo za mutu entrainement ozo boma ye ozo kate lokola soso na ye bite to te ma pona mboka yaya bo fungola kamera na pona ba betizi soso te mboka zo ken suko na lobby hein bon zo suko maman na neti ya na yo ou bien tia maman na place na yo to ba maman to bota ka bana mwana na ngale ti trevisi boye guerre kochi baby nga mwana na ngala langa mwana boy bakati mwana na ngalo boko bazu mwana mususu te mama kufi na double choc ba bomi susu fa ba tikata bango bosali de lo mwa masumu ba ba bomi ni susu fami yango mususu su video mususu na zwa ki bande ko na mwana ya bebe oh yesu oh nzamba sunga kongo nzambe sunga mboka na mboka na makilezo tanga ko le ba mboka nyaso makilezo tanga na mboka kongo bana wana bazaba nani nzambe bazaba nzetete bazaba tu wala bana na biso to sepela to zaki occasion to e mwa poto bango le msu famille zate ko ya mwa poto ango la msu ba ke mboka ngola msu ba bi ke mboka mwa ba robuka mwa bilanga balie bazo kufa pou ba luki ka vie ba vivre la vie bazo boma ba na mboka na bango moko bazo souffrir ba tu ah non. En tout cas, nzamba pesa ba soda na makase ba soda na biso bazo bundela biso nzamba za na bino na ebi ke bozo kufa mais nzamba soutenir bino bolonga bitumbo bokolonga ngo parce que Congo est un paradis. Congo est un Congo ya mboka ya nzambe. Congo est un paradis na kokite na bifana la mukleli kambo na tongo na kokite bandeko na ki passe na motema na kokite na bilona sa pibista mafuta tele ofana lobela mboka langa mboka batu bazo kufa siko bozo imagination soko za kinga ngai na kata na kata ya guerre wana ubie za laki yondeko tala mwana no ozana ye mwana mute lo ta live nanga tala mwana mobali zo siko image ya mama na siko ekweli yo andeko tozaka na mawa bato bazo souffrir biso na poto toza bien tokoza nga enero mais na ke pas si ça social a repasa nga miliki ata de carton miliki de carton pat des steaks mon bidon l'huile na kepe na sali na lié bongo ba o bazaku na banda tongo bano ba mama ba kufi ba tiki bango donc ozo mwana inane ba pesa ke libele
ala muki siko mama zate mama kufi pembeni na ye siko mwana na ina ne bandeko na ngobota la bana na bino obino bozala bango botala bango nde na solo na boye siko mwana ina ne boye bisanga akendo sala mili kilibela ko mela kozo hapa mwana ina ne akotokisambala akeluka bakonya buka lamba mwana na vandi na nzala lelo mwana vandi na nzala liete lobi mwana vandi na nzala liete mwana lele leli mngonge kauki mwana lele leli mngonge kauki ale mwana sali nini ale soda susa leke sali nini abomi mwana inane bazo bomana ba bebe boka chiko deuxième vidéo somo lisusu ya makasi boka deuxième vidéo mwana 5 ans na mwana inane bo lukanga na privé bo tena mwana na téléphone na tinde na vidéo na WhatsApp na kompete ndebino bozu ba vidéo wana te en plus le polo que ça show ba sala mabe na mokili me bazo filmer. Qu'est-ce qu'il est Serge, il va jouer là-bas non? Il y a le parc à côté là-bas. Il y a qui m'a bambang. Il y a qui m'a bambang. On est héros. Wapiye. Wapiye. Là, on est en train de basket là-bas. Ah, bête à basket là-bas. Mikolo là-bas. On a banga à balayer. Balayer tout le monde. Voilà, toi va jouer. Bonjour, compagne. Moi, j'ai 5 ans. Je suis retrouvé dans une déconnée il y a une année. Bande de solos, somme, retrouvé dans une déconnée il y a une année. En plus, ce n'est pas mes aggraves. Je vais filmer. Ma bezo sal ma bezo bango bazo sala na mokili bazo filme nzambe na leli butu na leli na moineti ngai nzambe na kokite bande konanga ba mama oboza na pitié oboza na mawa bo imagine moi na 5 ans na moi na 1 an ba lamuki mama zate mama kufi oya 5 ans olela oya inenezo azolela oya 5 ans inde konaye aya kanginde kone na nzoto bandokela bazo filmer image akanginde kone na nzoto likambo ya kokamwa ba ABC oya 5 longola bilamba balongoli mwana na 5 bilamba bazinde kone ya inane ba amela eloko ya ndeko na ye bandeko bazo mwana kindoki botala makambo zo leka na Congo botala makambo zo leka sika guerre za bazo filmer. Oh Yesu Yesu kochika mboko ote kochika mboko ote o pasi. On a Angelou. J'espère que Mili, mon ingézo, que Mili, mon abangozo, ma tepa ya papa, pour basa, bala moko, basali, nabangoli, soumouté. Baebi, nabangote, la mouki, ma maman, koufigère, koti, namboka. Bana batu, ba innocent. Totele, ma pona, Congo. Totele, ma bolo, bela mboka. Bota mboka, na ba prière. Bat bazo, koufou, bat msou, bazo, sepela. Bat bazo, koufou, bat msou, bazo, sepela. Bat bazo, koufou, bat msou, bazo, lia. Bat bazo, koufou, makila, bat po, basa, bande, qu'on a binoté. Po, basa, bande, qu'on a binoté, c'est ça. Bafricains sont botelema. Yango bino ba Rwandais bokotika mboka batupuka pambate. Ba Rwandais bokotika biso tranquillité. Hein, peuple rwandais likambango nini yango to sala bino, eza nini yango peuple yo. Peuple yo, nini yango. Batagaga mesoki batagaga mesoki batakukugu me, soki bata banani yango. Bozana somme rokata mwana inane te. Bozana somme te. Donc bino boza ba parente. Yon mboka ba Rwande. Basakana ba bebe te. Namboka ba Rwande. Basakana ba mama te. Bande kwe, question na zotuna. Namboka ba Rwande. Basana ba bebe te. Basana ba mama te. Yon président Rwanda. Yo tinda batu ba kataka bana batu. Bongo ba kataka batu. Kola ba soso. Bo kom selanga message pa président Rwanda. Bo ebisa kokufa mabe. Président a recouvert par longolé lisse, par longolé matoy, par longolé libumu, par longolé donc a recouvert baso bomaye, baso longolé par partir nzoto ndambu. Donc hier président bon kangali kambo lelo. Président a recouvert la massa cité, a recouvert par kangiye, baso kate lisse, baso mona vivant, par longolé manzaka, bon bandier non manzaka, par longolé manzaka makolo, azo le la passe ya milimo ya bano azo boma. Ya milimo ya ba mamo bazo kufa. Ya milimo ya ba papo bazo viole bango. Ya milimo ya bana inane. O bazo sala bango mabe. Papa wana ko lamuka boye. Ba kangiye. Ba nomini ko longole linzaka na pence. Ba nomini ko longole linzaka liboso na pence. Ayo ka pasi. A soufri azo kama pasi ya bana milimo. Bana o bazo boma. O ba mamo bazo soufri. Ba sisi ko longole manzaka. Ba kati ye makambu na ye anzoto. Ba nomini ko longole lisu. Ba boma ye ya ko boma. Vama ke. Fo ba bome violent. Ba bome te meye ba betye masasi ya kufite. Ko bome ya lisa sa ko ka pasi te bandeko. Parce que bato wana o bazo boma bande kona biso bazo kata na macheti soko zagi ya lisasi toko kompala boya bo beta masasi ndako mo bima bato bakufa
ya ko sala ke mama lali mwana bokati ba o mutu mama bokati lokola la soso ba ndeko nga première fois na mwa bokata mutu lokola la soso mama mobimba vivant bakati e plus pende à gauche bakati à droite bakati e mama boko à gauche bakati do bakati lokola la soso bakati mutu nde soso matika la karo lokola mayo bazimbeli ba pasoli na katikati ba bimisi michopo donc nzo ba teso ba linga basala ba yako na chirurgien na nzoto ba mama batu be ba mona biloko ni nezalaka pona biso na kata nzoto na biso en tout cas ba ndeko na comprendre eza guerre beta batu masasi bombarder nda kuleka mais oh guerre ya kokanga batu boye ya ko saisonner mutu lokola soso non non monate toni ni soki marche ngo uzala kan marche ngo obosala ba combattant marche ngo za mkolonini et comme somme tokutala bino na 21h s'il vous plaît na yena bana basakana magana yena bana na ngaba sakana na park poto message chaque dimanche mwana trevis a beta foot a beta balle magana yena bana na ngaba sakana mais motema na ngeza ya kuzuka motema na ngeza ya pasi motema na ngeza ya biente komona ba image ozo leka ndeko na soko za mutamawa komona image yo leki wana en tout cas na hebi se ba msuba liaka ba ngombe na ndimita ko lia ngombe na ndimita ko vanda ma a maîtriser mutu bato bazo kufa ali bata maboma na poto ba ko singa bato ba mbonga ba voka ko luka makambu bino na bino boluki makambu hein baninga musuba mo futa mambonga ba voka awa yo kenda ko bima ba témoin yo bima témoin baninga mususu te hein baninga mususu ba futa ba mambonga ba voka ba sengate biso no to koma futa ba mambonga ba voka to senga mutu te to koma okelo na commissariat ko kenda ko pointer bongo yondo kenda ko pointer te yondo za na makamu na justice te po yo kosela batu makambu tala ba innocent ko bazo kufa kuna soki na beni soki na mboka ngoni no ba innocent bazo kufa ba peuple congolais ba sala ba luka makambu ko dute alala la muki akuti guerre ko te ba bomie bo pesa mbonga avocat bo soutenir nga oloka sonite yo mtu muta mibali yo mama randonneur tiki lolo rando ah o tiki rando tala ki video na ngai eh video mama paradis ki ko loba ona loba ki ka ta bo sangani 1000 personnes na ko ya na rando te nako yate nako yana makambu na bino bandoki te nga na motela mboka na nga peuple congolais na kosala makambu na nga conseil na tele numéro téléphone ba mama bazoka moi bazo saluer na nda kuna na sali comédie ba mama ba seki na longoli bango ba stress likamba ko lobeza na communauté na yana telemi na vandisi masoko na nga na skiti na ko lobela makamba communauté likamba zo sala na bandaka batu awa o ba nyonga batu yango nde makambu na nga intéressant na ko ya ko lobela oui, vas-y. Oui, oui, vas-y, pas à côté. Ma kambunanga, on est na salaka yangwana. Na loba ki se fini rando. Ah, le lo mono komo pa mbile, eh. Mbile tiki si yo rando, eh. Mbile le biko finga batute po kende boloko. Mbile peso ma condition, eh. Mbile peso ma condition. Nga kuma mwane talingate, le lo ngo fut avoka. Ah, okomo ka poso zwa avoka, eh. Osengi mbongo avoka, eh. Ah, yo muta mbongo, zala mbongo ebele. Suko ba mama bozi pe mbongo bo pesiye mutali boma ya ndoki taboke soutenir bato bazangi mili kina sukali na Congo o bazangi lipa bano ba mama bakufi batiki bongo ayebe tate lipa kozwa wapi nguba kozwa wapi tokutana na pokwa tokutana pokwa to solo makambo ya Congo to soutenir peuple congolais to za musika to la mboko musika mto cha bongo ba prière basengi sika basengi 1 euro bo 1 euro ezo kene sika ba guerre zo bunda to ke to che na place a 2 na place a 1 euro to che ata 5 euro na place a 10 euro to bakisa ta 20 euro pour to zo soutenir peuple congolais ke zo ba moro bo ya funda bato tala ba lo bangana mokile manso to sala maka e futa makana se yaya yon dimagi lelo ko leka na public ko senga mbonga avoka china rambo o leka ki lelo ndimagi lelo na public ko ya o senga mbonga avoka china rambo yo china rambo yo rambo komi songo ko la tatano na mama na yo milie mami na ba parents na yo lelo ton dimagi te o wa ko senga de euro o yo senga lelo ba soutenir yo na tie contre li soko ya PayPal ya imbécile nyama ya makile ya peuple congolais zo kufa na tie contre PayPal kuna e pa ya mbua et pas ya ngulu bolle ki sa mbongo kuna ya PayPal bolle ki sa pona soutenir ba na futa avoka e bemba avoka o ko futa bongo yo muto ba ko sala rando ba bijou yo muto ba ko sala rando mbongo o sangi mbongo avoka oh do sala ke ekonomi na nda kuna ote do yo be mbongo avoka sala na ngote
na leli bandeko na leli azaka na mbonga avocate ye muta makasi mikolonyo so bomona nga nsa la video le Facebook azo futa mbonga nazo ndamu na tindeli peuple congolais obazo souffrir tous les jours na ko sa ta video 4-5 na sa na bitidi wana nsa ba video 4-5 te mais na bandeko sala nga bande a partir lelo so bomona mama parade a koti na video ta 5 personnes ba sije zebele pouvez ki mbonga kota na société to aider. Mbonga kota na société to aider peuple congolais. Yo zangi mbonga avocat, Shina Rando. Shima Rambo e. Yo rena Rando soi-disant. Ozangi le mbonga avocat. Ah, o tchelo le compte à PayPal ba tchelo mbongo. Mbonga baninga o ba futaka ba mbongo. Ah, makambo yo bima ba témoin le couteau yaka ko bima témoin. Biso to senga mbongo na public ité. To lakiso to ba se makasi ba femme forte. Ozolia 1 euro, o bombi 2 euros. Au lieu 3 euros, au bombi 4 euros. Au lieu 5 euros, au bombi 6 euros. Biso tu as 5 ambons la public, tu as 5 ambons la public. To koma kendo ko samba na leta yo bima awa temwe. Lelo yo po kweli likambo. Yango ba lobaka eh. Nyo so to futa kana se. Elo komo to futa likolo te. Likolo zande batuba pema. Likolo zande batuba vivwe bilengi ya paradis. Likolo zande batuba vivwe bilengi ya mboka. Bande ko bo kontinu ko somba mafuta. Bande ko bo ko somba mafuta. Oye zo komisa batu pembe. Bo ko somba mafuta. Po biso to meka ko ede batu Kongo. To meka ko ede peuple congolais. Peuple congolais bazo kufa, peuple congolais bazo sacrifice bango, bazo sacrifier, makile zo tanga peuple congolais, bakendo yede bano bazana te bazangi poto poto te, bano bazangi bloko kolia te bako yede mana, bafute na mana avocat, amana muta konera, mana ndoki, yebisa bilima no bafute na avocat, ozaka na tata na mboka na fute na avocat, tata na fute na avocat, hein, bafute na avocat, biso mbongo na biso. Na ba mama oyo lela ki o peuple congolais ba sokola ka lisapi moko sokola longo la poti te tufi lisapi moko ko longo la poti e longo la tende nini soko longo li poti na lisapi na liso a gauche oké la liso a droite longo li poti o longo li poti imbécile ni amazo ko senga mbonga avocat Shina Rambo o senga mbonga avocat o ko sala ka économie te bola bala ba ko za muta passe bande ko cha tembe nini muta passe bo pesa mbonga avocat bo pesa ba bengani oku na entrevue. Balon na ESAP. Cours, cours. Fais le sport. Allez, cours dans le terrain. Cours. Cours, bébé. Cours. Même si on a le colonel, l'homme a le major, on a libéré un bon cannabis au Congo. Cours, bébé. Cours. Rebalé na obeta. Cours. Voilà, cours. Frappe le ballon, bébé. Singe l'arabie sur un bon avocat. Donc, et sopio, hein. Et sopio, hein. Lobi bozo lela. Mbong avoka. Bon mi bali balala ko. Mi bali ozana bangwana. Ba pesi mbong avoka te. Eh? Ba pesi yo te. Eh? Mi bali na yo. Oh. Trezor alaksakaza mo bali. Eh? Alaksakaza ki mo bali na ye. Eh? Mwa sina leka na pibi ki ta osenga mbong avoka. Na leka na pibi ki tena ol bagay. Bo edenga ye. Bo edenga. No. So ba senga binu ede finese. Maso gina ni ba edenga. No. Na senga binu mbong avoka tenga. Na senga te. Pe na ko senga te. On luka ma kambo tsanga mbonga kote te zanga zanga ekonomi bande ko nanga bo pesa e mbonga avokate bo pesa ete abima ke ndoko luka musala ba mbonga na biso to zala ngo to tide la bata mboka kuna bazo soufi kongo zo soufi to zanga video tout à l'heure pour na peuple congolais to zanga video ingeta ingeta ba mama bo tsama bumu na se ba mama bo sambela ka bo tsama bumu na se ba mama catholique bo lele la papa nzakumba. Bato bo kwa kana nzambe bo senga mawa nzambe na mboka na biso Kongo. Mawa nzambe na bano bazo kufa butu moyi tonga pokwa. Mawa nzambe na ba mamu bazo viole tonga pokwa. Au moins la trevise ça la tour à terrain. Au moins on a ça la tour à terrain. Ah. Non, ça la tour. Ah, ça pour nous kimina, ça la tour à terrain. Tala ya aba. Awuti kuna abaluki tala. Ye. Ya kimambang makasi. Vas-y, cours bébé. Eh, hey, j'ai mis bouteille à maïté. Tu vas aller acheter bouteille à maïté dans la boulangerie. Cours. Voilà. Allez. Vas-y bébé. Cours. Attends, il a très bien. Là? Oui, à ça là en gros. Vas-y, cours. Allez. Va chercher. Enchaînement.
On y va, Travis. Cours. Allez, cours. Voilà. Allez, cours. Très bien, bébé. Kolanda bis, si t'es bis, c'est le cœur en bas, ou t'as ça, on y a mes cannabis. Ouais, cours. Très bien, bébé. C'est une question, mais les maïkouna. Tu vois la boulangerie là-bas, c'est ouvert. Il y a l'argent là. Va acheter une bouteille d'eau. Je prends 10 euros. Non, ma pièce, c'est ça là. Aujourd'hui, c'est ma pièce. Je vais les bouteilles à maïkouna. Je vais la canette à Fanta, s'il te plaît. Ouais. Non, tiens. Pièce en haut. Tu gagnes un sac. Je vais la canette à Fanta. Aujourd'hui, on a la bouteille d'eau. Mais il faut une canette de Fanta, ça coûte combien? Non, c'est bon, ça suffit comme ça. Je vais la canette à Fanta, la bouteille d'eau. Ok? Miss, longue jambe. Une petite bouteille, il faut une bouteille Fanta. Ouais, canette de Fanta, merci. Et t'as vu, ça qui m'a caca. Il y a qui m'a macasse. Là, on a un live, on a un peu de Mama Congo. Mama Congo, je vais relayer. Je vais relayer pour mon boulot. Mama Congo, lele la.